Pascal, c'est toi. Pascal Mitunga. Pascal. Pascal. Oui. Pascal, tu as une particularité, mais en même temps, tu nous as rappelé, tu as ramené certains souvenirs à la surface. Ouais. Ça, on doit se le dire. Mais tes spectateurs qui nous ont suivis lors de ton premier passage se sont souvenus de certaines grandes voix de la musique congolaise. Et c'était bien. J'ai dit au pasteur Henri Papa qu'il aurait retrouvé Gethsemane, mais fait différemment. Vraiment. Debs. Yes, sir. Pascal est là. Pascal. Pensez-vous qu'il peut aller au-delà aujourd'hui? Ça dépend de toi, Pascal. Bina Kwangaria. Mamboti tenda bien. Ok. Il peut commencer, pasteur. Quand on comprend, autant ça. D'accord. Nazuye kate li solo na monte mananga. Nalingi kozala peto poro na yo. Yesu kamba kamba moinanga isolo na zela na yo. Solo tamwisa bo moinanga na sale na yo. Nazuye kateli solo na moti mananga. Nalingi kozala peto poro na yo. Yesu kamba kamba moinanga isolo na zela na yo. Otamo sambo moinanga na koma ya yo. Natiki na maboko na yo libotaka nanga. Yo longolaka masumu kati na bango. Yo kangola bandeko na ngai solo na nzela ya mabe. Yo kangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe. Yo selelaka biso maluku na yo. Natiki na maboko na yo maneko na ngai ya este Yesue. Yo longolanga bitumba, yo longolanga bitumba nzambe na ngai. Yo kangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe mabe mabe. Yo selelaka. Merci, Pascal. Tout en a massa moeve. Est-ce que tu peux nous faire yes? Come on. Pascal. Yeah, yes. Come on. Oh, yes. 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 Yaya nanga Yesu. Yesu. Osukola, osukola motema nanga. Bona.